Makambo ekomi nango kobeba, makambo ekomi nango somo la famille, hein? Makambo mosusu pas possible. Oh yango moko biso moko tolobaka kutu kaka pas possible. La famille. Na oye baté hein, na oye baté, ba église a lelo. Ba pasteur ya lelo, ba prophète ya lelo. Ba ndeko na ngai. Hein? Yango to mona batu mosusu bazo pengwa. Bazo pengwa. Pourquoi? Parce que place baza. Er mosusu bazo te ya bango musolo te. Ba ola ki sa bango er mosusu nzela penza ya malamu te. Yango na kilelo oyo ekomi mwa pasi. Ya koyeba est-ce que oyo aza chrétien to aza chrétienne te. Oyo asale la kanzambe to asale la kanzambe te. Pour parce que la plupart ya ba pasteur lelo, ya la plupart ya ba prophète lelo, bande konanga bakomi ko pengwisa bandimi ebele. Ebele ya bandimi bakomi ko pengwa likolo ya ba pasteur, likolo ya ba prophète. Et komi ko sala pasi. Jour à souka, hein? Jour à souka kuna likolo na lola et gozala kulela. Parce que ebele ya ba pasteur otoyebi ke bazala pasteur aminene. Ebele ya ba prophète otoyebi ke bazala prophète aminene. Na jour à souka ne place au kendro yebana. Si réellement mutuana abando sali la nzambe na busolo to mutuana abando sali la nzambe na busolo te. Et osala pasi. Salut, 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 cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, Yalelo na meme libino prophète Francis Tatou. Prophète Francis Tatou aza moko ya ba prophète ya monene ya mboka na biso. Ba prophétie kili kili. Donc soki okuta na prophète Francis Tatou, il faut appeler ça ba prophétie. Ebele na ningina loba ebele eloba maka deja sur ba prophétie ya prophète Francis Tatou. Ebele te batu mosusu pe bandimila ka ba prophétie na ye. Ezaka ya kobeba, ezaka ya koinda. La famille, nini esali ke no mama Étoiline Inès TV lelo aya kobeta ma solo. Bande konanga. Avant na kota na molizindo ya makamu nyonso, avant na loba o nyonso na mingi na loba ekozala malamu mingi na ya kosensibilize bande kona biso ya sika. O nyonso bakoti sika na chaîne na biso. Toyebi ke chaque fois que to sala ka bénédiction ba to sika pe ba kotaka. Yango na yeko sensibiliser bino. Si c'est la toute première fois ya ko kota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse pas possible. Chaîne moko ya ba information et pourquoi pas chaîne ba na nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute. Et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bande konanga kande na lobaka ezalaka toujours et encore bien sur que zola ndaka Étoiline Inès TV zala penza ya kuvanda bisika nyonso zola ndaka biso zwa kiti na yo vanda tango zo vanda kawana tia mwa mai na yo pembeni tia mwa jus na yo pembeni tia mwa sucre na yo pembeni kote mosusu kandenge kendaka kote mosusu kandenge tosalaka tale la peur soko monike non ezana ngo tongo na pete nyonso da osenga na yo kota olia petit déjeuner soko monike non ezana ngo midi en tout cas na kitoko nyonso Étoiline Inès TV a osenga na yo kota penza olia repas préféré na yo soki pe o monike non ezana ngo pourquoi. En tout cas, la famille, na osenga na yo, kota olia, soupe na yo, na système moko kaka ya oyo tobeti la kamasolo chaque jour, na système kaka moko ya oyo tolebe la kanabiso chaque jour, to kos makasi.
Bande konanga lelo eza ya mwa pasi surtout pour na musali ya nzambi. Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution pour na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to zali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Posa ya mwa si ekima yo ki mobali etelemaka bien te. Awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo, vergetu, mabengi, nduta, bouton, tache, acné. Gavker ba produit ya solo solo, teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli tala ndenge bimi kitoko na feti. Tozali na gamme complet ya kopakola, ya injection, ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozali na problème ya hémorroïde interne, topé externe. Papa, maman, kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie, ya, tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko ezali, perte de poids, sans oko ta salle de sport. Kisi ya injection, pe comprimé, na gavke, bikalibela. Olingi okima, suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango, po awa, ozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyoso, ezali 100% naturel, pe esalemi, na ba plante, na ba industrie, ya Angleterre, pe Allemagne. Benga biso na numéro Oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Gavker aye na ba solution ya somo. Gavker aye na makambo kafu kafu. Gavker aye penza na makambo moko ya kili kili. Gavker aye pour na coller na copé ça plutôt lobiko na ba congolais nyonso yo bela kamutu pasi mukongo pasi mino sala kayo pasi. En tout cas na Gavker ba solution matakita ba na Gavker ba solution eke zongi na système moko ya kitoko mingi makasi. La famille lelo na ye na prophète na bino, prophète na biso, na kombo ya prophète Francis Tatou. Likambo nini na lingi na beta lisolo lelo, makambo nini esali ke no, na ya komeme la bino prophète Francis Tatou. Kande boyebi, soki ya koloba sur les réseaux sociaux eza, na pete nyonso na koya na lobi, soki pe eza te. En tout cas la famille tande na lobaka na ko préférer na lala na lia na lambi na sokoli na lali nanga mais soki ya kolobeza en tout cas yango bomona ka toujours ba caméra cachée et ba caméra plutôt ba caméra na bicho ezala ka toujours polele po na ko ya ko pesa bino ba news. La famille ebele abatu ba bengi pasteur na biso ateyaki prophète na biso za prophète prophète voilà Ate yaki, na mate ya na ewana, e yaki ko sala kino, la plupart de gens, ba benga kingayi, ba lobi te, mama etoaline, yo okota na makambo bien makasi, yo soki yo sala banalite, yo sala ka toujours au milieu du village, alors, toza na posa, o ya ko kata likambo yo, ya kananu, ko sala analise na yo, et c'est vrai, ta on a mona ki makambo wana, en tout cas, je m'étais dit non, na ovanda kinyate, il faut naya to beti lango li solo to yebike chez Etoiline Ines TV ba sala nzambe bazai bele o ba sala la rapenza nzambe na busolo na mona kata chaque fois soki to sali ba émission mona ba intervention na bango ba commentaire na bango ba pen na bango en tout cas et sala ka keno et puis ça nga moi makasi ya oloba keno na chaîne na biso toza na ba sala ya nzambe. Alors, message à frère Nabiso, prophète Nabiso Francis Tatou, Mobali surtout, il y a madame Simienne Tatou. Voilà. Boyoka, message bandekonanga, il y a prophète Francis Tatou. Voilà. Simon Kimbangu est le père de tout le mouvement prophétique que nous connaissons. Avant que Abraham ne soit ce qu'il est, Simon Kimbangu travaillait. Avant Sadhu Sudhar Singh, cet homme
travailler. C'est moi, nous célébrons les autres, mais nous ne voulons pas célébrer les nôtres. Shimo Kimbangu était un vrai prophète de Dieu. Le message de notre prophète Francis Tatou. Et après ça, il faut continuer. Alobi, nous devons les reconnaître. Reconnaître qui? Papa Shimo Kimbangu. Nous devons l'adorer. Adorer qui? Papa Shimo Kimbangu. Nous devons l'accepter. Accepter qui? Papa Shimo Kimbangu. Nous devons l'assumer. Assumer qui? Papa Shimo Kimbangu. Nous devons le confirmer qu'il n'est pas n'importe qui. La famille. Place oignon sur les bandes liées. Message naïe. Batu balobi na bango et l'okote. Mais place oye sali keno, mokili e ya koloba. Mokili, je dis bien, mokili e ya koloba. Place oye pe e ya tura ki penza attention na nga ya makasi. Oye pe sa ki nga makasi na ya ko sal analyse. Eza place oye alobi, nous devons l'adorer. Nous devons adorer qui? Papa Shimo Kimbangu. Je n'en disconviens pas. Naba propos ya prophète nabiso kandenge moko alobi parce que ndenge toza boye mutu na mutu azalaka na ndenge amone la kamakamba lelo na Congo nabiso ba église eza ebele na ba église wana ba doctrine eza ebele sana ba église mosusu ba yisa bango foko ko adora kaso ki photo batu mosusu foko adora kaso ki kombo anani batu mosusu ifoko kenda kaso ki na kombo ya nani Eza bongo. Wana kutu na koya awa tena bando yebi sabatu keno. Bomoni eglizo boko taka. To mutu oyo bomona kati azalaka profeti na binu azalu kuta te. Nazana tawa na te. Eza pe musala nanga te. Me eloko oyo salike la plupart de personnes. Ba ye. Ba lingi mama etuali nines aya ko lance message. Comme d'habitude. Mama etuali nines TV azalaka intermédiaire. Alors, yango sala ki teno mama etoaline aya ko lancer message la famille Eza ya ko beba pasteur to prophète Francis Tatou na Bible oyo tangaka kandengo lobi to reconnaître ye pe azala ki prophète o nzamba utilisa na tangwa kala ba prophète bazaki ebele tina ki lelo oyo il y a de prophète oyo Bazo sale lanzame na busolo. Il y a aussi ba prophète ya lokuta. Toyebi. Suko makambweza kaka wana. Bande konangai. Hein? Bande konanga bolobi nini. Kongo pe. E adoraka. Papa Shimo Kimbangu. Hein la famille? Bolo banani. Bobo ninde nini. Message ya prophète Francis Tatou ndenga lobito adoraka papa Shimo Kimbangu. Bino bondimi ko adorer. Parce que ngai de mon côté, je sais que mutu moko oyo tokoki ko adorer neti ngai. Depuis na botama, ti nazo kola kaboyi. Na yebi kaka keno, mutu oyo na koki ko adorer ezaka nzambe. Yende kaka na koki kwa adore. Yende kaka na koki kwa adore. Na koki kwa adore mutu mosusu te. Na koki, oui, bien sûr, ko reconnaître. Toza na ba Abraham, toza na ba Eli, ba Eli ya Bible, toza na ba Jean-Baptiste, toza baza ebele, ba disciple nyonso ya Jésus, ba Jean, baza. Donc baza na bango ebele. O ba sala penza musala nzambe. Oh penza ba kombo na bango etikala. Oyo ti lelo il y a même de ces personnes. Oh ba lelaka. Bazo yebisa nzambe komi sanga na niveau oyo soki na nazalaki. Baza ebini. En tout cas. Mais ko adorer mutu. Salut. Ko adorer prophète. Salut en tout cas wana na mona yango na Bible te et puis na kokola nanga na yoka yango te. To yebike ya de ces églises. Oyo ba adoraka na bango mutu na bango ba prophète na bango ba pasteur na bango même nga penza ba te nga bongo siko bino ba te ya bino ndenge ni na église bokota la famille Congo la biso ba lobby hein
Congo na biso to la mukaka olali ola muki boyo er mosu surtout ba biso musala na biso to salaka er mosu to la mukaka bo oye bate lelo na ko beta ni solo nini me vanda kaka tito koma 8h o mona ka ba message bandi na telephone tiri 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 tango kendo cheke ka boy ba matia komi kokota matia kocho kocho olobi wow ça c'est mon pays la famille mes cheveux. Et au sala basi. Yango bon mona na Congo na biso hein. Ebele ya batu ba oyé baté. Ba prophète bazawapi. Ba pasteur bazawapi. Banani basali ya Nzambe. Banani basali ya Nzambe té. Banani basali la Nzambe na banani basali la Nzambe té. Na Congo na biso air mosusu ezo yé banaté. Prophète Francis Tatou. Tokota nanu na makambu na ekandenga zalaka. Déjà ebele ya batu. Bandi milaka yete. Déjà ébélé à Batou, bien que l'église n'a pas été à la tonda. Je suis sûr et certain, les gens à Batou, ils sont à la Kuna, ils sont à la Kakana, parce que. Mais la plupart à Batou, ils sont à la Kaïti. Si on a Babilo quoi bongo, on a Babilo quoi bongo la famille. Hein? Et au salon d'Engenin. Et ils sont à personnellement, je reconnais que je suis un homme qui a été le Nzambe. Je prophète Penza et Mine, je prophète Penza et Solo, je suis un homme qui a été le Nzambe. Quand je suis un homme qui a été le Nzambe, je suis un homme qui a été le Nzambe. Je suis un homme qui a été le Nzambe. Je suis un homme qui a mais le problème est que adoré suis kambo. Je sais que ta batu oyo bakota kana kimbangu ba kimbanguiste je suis sûre et certaine ba dora kanzambe mais oyo makambo bongo na oyé baté ya yango bomona ka ba makambo susu bande konanga batu ba zoyé ba lisusu ndenge nini na kosala té muto atelemi alobi en tout cas je suis au bout je suis à la fin na ebité tondi mila banani. Grand merci na balandi nyonso etoile Nines TV. Grand merci na ba onyonso bazwaka tant na bango. Pona kolanda biso grand merci pona ba partage na bino. Grand merci pona bolingo na bino. Bino bobenga biso. En tout cas Nzambe lola apambola bino. Bino pe bo tindi la biso ba message. La famille en tout cas sans vous mentir surtout nazalaka er mosusu na isengo moko. Vous ne pouvez pas vous imaginer. Vous savez, elle m'a sous vendu cabo, Monica message koti, Monica Moutou, alobi maman na joaki numéro na yo na émission na yo entel, en tout cas na CP la ki na ndengo salaki analyse na yo. Maman, continuez kabongo, salam salam na yo kandingo zo sala Nzambe alola bate la yo. Ce genre de message bande konanga ekota kanga na motema. Elle m'a sous tu te dis Seigneur, na o mona na otanga message oto na otanga te. Grand merci na batu o nyonso balobaka ba parole a bongo parce que toyebike la famille la plupart a batu ba côté la rabiso pona ko finga mona mutu mosusu a fingi bande konanga mais il y a aussi d'autres personnes ba kanisi la rabé biso alobi non na ko ki kokota pona ko finga yete mais na tombola ya ta mumke na pesa imo courage et ça la kapinza malamu mingi. Bande konanga, na yeko pesa ba matondo ebele, na ye moko sponsor na biso officiel. Kande na lobaka sponsor na biso oya tika ka biso te, sponsor na biso oya zalaka toujours et encore et longo na Etoile Nines TV. Na pesi ba mbote na ye moko Jésus Christ de Nazareth. Ba merci mingi na balandi nyonso kande nge boyebi na yeko pesa bino ba merci ba partage na bino ba bolingo na bino o nyonso bola kisaka envers biso Nzambe alola apambola bino ba mbote na nga na ye moko Linda bukulu ya balinda ba mbote na nga na ye moko madame Judith Dian Poviza ba mbote na nga na ye moko kande tulubaka madame Céline Kabakaba ba mbote na nga na ye moko madame Marie José Chala
Na pesi bambote na ba mama nanga chérie de partout o ba olanda ka Etoile Inès TV na pesi bambote na mama Josephine na pesi bambote na mama Titi mama Tina Sambia bambote nanga na ye moko mama Eugénie Zamanga na pesi bino bambote bisi kanyonso bolanda ka toujours et encore Etoile Inès TV la famille kande na lobaka. Hein, monde alelo et za monde ya keba keba. Très beau, très beau. Sokoke d'église. Au moni keno makambo oyo pasteur na bino azo sala. Et za makambo oyo et komama na Bible te. Mes cheveux. Ndeko nanga ya mwasi, ndeko nanga ya mobali. Longola makolo na yo place wana. Eh mosusu basala ka makambo te keno pona ko sepelisa mutu. Te. Bible yango moko yebisaka biso le salut est individuel. Eza bongo. Soki omoni ke no place oza. Makambo bazo sala ezo kende na ma norme ya Bible te. Sokola maboko na makolo na yo longwa. Kendo luka place Nzambe ya solo aza. Pour que le loto lobi oya kopengwa te. Monde ya lelo et comme monde moko mutu na mutu azota lela ye moko azota lela poche na ye wana boye bango pe de pasteur o ba o sale la nzambe na busolo ba pasteur amke mais e belé ba o tale la ba poche na bango yango bo mona ba mosusu ba ke ko simba ba kisi ba ke ko kota banda ko bikota kota. Pourquoi? Parce que Azan a besoin de bongo. Azan a besoin de la succès à Makasi. Aïe bana. Si koyo bino na ba am na bino, bo kende nango wapi. Bo za la ka keba. Église nyon so kota. Ata so keza église o bando kota kala. Mais o komi komo nango clair clair te. Eza la malamu, longwa na yo, luka penza place Nzambe ya solo aza. Nzambe aza ezana ba église o bazana Nzambe penza ya solo. Nzambe ya solo au sala pe makambo minini. Hein? L'essentiel na yeko yebisa bino. Rendez-vous à ne pas manquer le 19 mai 2024 au stade de Martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Bienvenue, bienvenue, welcome, welcome, karibu kwa wote. L'invitation est cordiale à tout le monde, la famille. Donc, moutou nyonso openza, azalaka na posa okota na mozindo ya prière. Rendez-vous le 19, la famille, na stade de martyr avec le pasteur Moïse Mbiye. Jour wana bande konanga, adoration sur adoration, louange sur louange. Jour wana batu oyo babelaka batu oyo bakota ba jeune na ba jeune ba priya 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 ba solution ezate mais jour le 19 la famille et kozalande somo stade des martyrs. Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêtes? Wana toromona na kaka le 19 mai na stade de martyrs avec le pasteur, le plus grand pasteur surtout de la République démocratique du Congo na stade des martyrs.